wetinga mingala toto ekomi konyokola molimo na ngai moindo la muka yo tala nakolela omwana mawa nakolina na susi yango nini moto moindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala sokomona ezangi yo te naivete na yo vraimen esali yo mabe Nzambe na yo nyonso babengi bondoki yolobi no amen bakoko na yo nyonso babengi koluka yozongisi kimia bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te yo moko kokota lola se na kombo na Yesu mama mafuta na ntango na ye nabundaki mpona baindo yayaki bavita mpe lokola nabundaki mpona baindo mama nefatale mpe lisusu nabundaki mpona baindo yoka lokole na suka mboka ezali koloba mula mabanga ekonoka etikali mokie zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo moindo yo penza moto ezalaka yaya na mokili yaya makuta mayaya yebi libota na libota neletaka nzambe mokili akila apesa kilo lekati bakokota na ye bakomunyo yango kamwa fe lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na motane wenge yango te ezali makasi molimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka moka ezali koloba mpona mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo zongela bakoko na yo setekwe bakati na mosisa ekosuka ekokauka mpe ekokoma nkoli ya balekitila yayaki bavietanga ntango na ye nabundaki mpona baindo bakangaka ye basinga ye babwakaka ye na moto kasi sililopane ya suka ye kibango akoya ye kibango akolonga ye kibango akoya ye kibango akolonga Matondo mingi mbuta sasa antuka mama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo balandi ya 3x radio.com talabiso wana toke na ngomba ya kaila mama batata bandeko toboko akoyoka solo pena antuka lokole na suka ya mboka lokola ndenge mbuta sasa asili solo pena koyembela biso awa mama batata bandeko lelo antuka ezali ya solo pena mokolo mwa mibale ya poso mokolo mwa sambo sanza ya mwambi mobo ya koto mebale na zome na mwambi epapi tokomi na ngonga libwa na miniti zomi na mwambi awa na kati na studio na bino studio na biso ya engunduka monene ya bakule epapi tomataka solo pena na ngomba ya Kailu epapi antuka nazali kopesa kotombela solo pena mokolo molamo na bandeko na biso banso oyo vraiment bazwaka penda temps ya kolanda biso bama batata bandeko pamba te bazali vraiment na esika oyo bakozwa solo penda ebele
oyo ekopermettre bango mpo bakoma solo mpenza na bwanya mpe mayele ezali wa bino buta bopele bobala elingi koloba malamu koloba bamama batata bandeko lelo en tout cas tozali obeya na sujet obeya moko bamama batata bandeko donc na bandeko na biso banso parce que tozwaki mwa mituna na bandeko na biso hein? Alors yango esengeli tokoka koyanola en tout cas na ntongo lelo en tout cas mituna mpenza motuna principal ya vraiment ya mosisa ezali ete bandeko balingi koyeba balobi quelle est vraiment la mission véritable ya mfumu manda nsemi na kati na république na kati ya katsopa ya kati c'est-à-dire ya Afrique centrale quelle est la mission véritable hein? Donc il y a le grand maître mfumu manda nsemi alors donc voilà nakosenga na bandeko bakoka solo mpenza kolanda biso na bokebi tokoka solo mpenza kopanzela bango sango mpe kopanza poke bakoka koyeba mission mosala oyo mfumu manda nsemi aye na kati na mboka na biso nani oyo babengi mfumu manda nsemi oyo azali kodefie donc le gouvernement d'occupation dirigé par Hippolyte Kanambe epai wapi en tout cas aza kofaire trembler bamama batata bandeko occupant wana bamama batata bandeko epai wapi en tout cas hein, ye en tout cas abimaki na kati na prison ya makala pe vraiment événement monene oyo mokili mobimba solo mpenza etikali miwe ezali koloba te eke bandeko na biso la race bantu vraiment baza kobela kipelekesi pe en tout cas baza kocomprendre te bamama batata bandeko bana lisanga timati tantôt balobi ete en tout cas mfumu manda nsemi azali allié ya Hippolyte Kanambe azali en convenance na Hippolyte Kanambe tantôt balobi ete non aliaka na Hippolyte Kanambe alors donc voilà bamama batata bandeko parce que bamoni vraiment makambo ezali kolekela bango na mutu baza koyeba te bamama batata bandeko qui est mfumu manda nsemi mission na ye véritable na kati na katiopa ya kati ezali nini bamama batata bandeko donc voilà tokokenda kaka à travers makomi na ye bamama batata bandeko mpo ete tokoka kopesa yano na bandeko oyo solo mpenza en tout cas batunaki motuna oyo bamama batata bandeko kasi liboso ke tokoka solo mpenza kobanda kuna tokopesa kaka mwa information bamama batata bandeko donc voilà concernant en tout cas Bemba oyo akendaki kwa légitimer kwa accompagner donc Hippolyte Kanambe na baventure na ye ya soi-disant maponami et pourtant toyebi très bien que maponami makozala yango te bamama batata bandeko alors donc voilà bandeko fait que kobetaka ngonga tango iso na baingunduka na bango mpona kolobaka makambo ya maponami au moment que toyebi très bien que suka ya Hippolyte Kanambe ezali tout simplement na soulèvement populaire mpona kobenga na ye na lingomba na ye ya batuti rwandais oyo baye kovanda na kati ya mboka soutenu par le monde occidental mpona kokonza kopie kobebisa mboka na biso bamama batata bandeko bana lisanga timati donc voilà Bemba azongaki na mokili Maputo après avoir ya kokenda kodéposer soit disons entre guillemets candidature na ye bamama batata bandeko na maponami oyo ezali hypothétique ezali ekosalema te bamama batata bandeko. Et voilà, de l'autre côté, mwana ya Soriano, donc il y a Mouyuda, na kombo ya Katumbi Moïse, ye donc azali toujours bloqué kuna na kati na Zambie, hein, et pa ya mboka ya mama na ye bamama batata bandeko moya koka kokota na kati na mboka ya Congo ezali te, donc voilà. Son ami personnel, hein, son allié personnel, ou pillé Katanga, donc empêché ye akoka kokota na kati na Katanga, voilà. Information tokoki kopesa bino concernant Batwana Yangwana Bama Batatabandeko na lisanga thématique. Donc voilà, point information en bref, tokoki kopesa bino na tongo ya lelo. L'autre côté, en tout cas, na côté na Kivu kuna bama batatabandeko Ebola esali éruption kuna bama batatabandeko. Après avoir koboma bato na Équateur, sikoyo eleki sikoyo na le Grand Kivu et pas wapi en tout cas Ebola ezali kosala rage kuna ezwa koboma bato plus de 20 personnes basi bakufi na likambo etali solo penda Ebola bama batatabandeko virus ya Ebola ou ezali virus hémorragique ou ezali kosilisa bato donc dans un réel temps bama batata bandeko. Et voilà,
ba équipe ya ba médecin et c'est kendaki kuna pona koluka kosala face ya Ebola mama tata bandeko vraiment na peuple ezali vraiment maîtrise. Alors tala situation tozana ngo yango wana en tout cas ba mama tata bandeko na situation nyonso oyo tozali obligé à se concentrer pona ete tokoka kosilisa passe oyo parce que il risque ezali ya ke tokoka kokufa petit fait ba mama tata bandeko. C'est pour cette raison en tout cas et sengli biso banso to ozala vraiment mobiliser pona ko passer na étape où etali soro penda soulèvement populaire po ete tokoka soro penda ko bengana bapaya oyo baye kovandela biso na kati na mboka. C'est comme si biso bayi mboka toza wana te ba mama tata bandeko. Nasolaki na ndeko moko ba mama tata bandeko aza koyebisa biso alobi non écoutez omoni na mboka na biso donc soki bandeko baza koloba likambo etali soro penda o na nationalité etc parce que on faisait allusion na Katumbi Moïse oyo azali donc papa Moyuda mama zambienne donc voilà et que lui veut briguer la magistrature suprême ba tata bandeko soki tozoloba likambo ya Moïse Katumbi ne veut pas dire que bon voilà tozali balie ya Hippolyte Kanambe ya ba terroriste o baza na kati ya mboka parce que bango baboyi donc Moïse Katumbi kwa kokota na kati ya mboka wana ezali donc ba cop na bango ndenge ba piaki katanga ba tatama mais biso toza koloba en terme ya vérité ya que non écoutez Moïse Katumbi n'est pas habilité à cause la président ya République démocratique du Congo parce que azali mwana ya mboka te ba mama tatama mais azali habilité ya kosa commerce na ye ya ko teka biloko na ye ba mama tatama ndeko d'une manière honnête non pas l'escroquerie ya koteka kotindika biloko na Zambie na Tanzanie etc d'une manière frauduleuse non donc akosala mosala na ye ya commerce donc moto moko akopekisa na kati ya mboka te kasi magistrature suprême ezali domaine réservé na baimboka yango tosola ndeko moko ayebisi ngai alobi mais non mais écoutez toza na mondialisation alors na mondialisation donc problème ya nationalité ezalaka te mama tata bandeko alors je crois que conception wana peut-être eza na moi na kati ya plupart ya bandeko na biso donc o bazali peut-être ignorant dangereux mama tata bandeko bana lisanga te non ezalaka te en tout cas bokenda na bamboka nyonso tu ya mokili mboka etambusamaka toujours na baimboka na domaine ya politique ya kokonza mboka ezali na question ya mondialisation te et d'ailleurs mondialisation veut dire tout simplement l'exploitation ya bato mosusu bazali les plus faibles bama tata bandeko c'est ça la mondialisation. Alors donc na likambo etali kotambwisa mboka ezali te n'importe quel moto oyo aza na n'importe quelle nationalité aya kotambwisa mboka na bino non. Alors donc aventure wana eza kosalema tout simplement na République démocratique du Congo bama batata bandeko. Boyebi très bien que makambo ezali kotambwisa eza kosalema na kati ya République démocratique du Congo et pa wapi tozali na moto ya mboka mopaya qu'on appelle Hippolyte Kanambe hein alias Joseph Kabila na bandeko na biso oyo bazali ba bizengi parce que baza ba bizengi parce que baza ko benga ye Joseph Kabila et pourtant c'est pas son nom et son nom c'est Hippolyte Kanambe bama batata bandeko donc ba bizengi bango bazo benga ye Joseph Kabila donc moto yon surtout a bengaka Hippolyte Kanambe Joseph Kabila azali kizengi alors ba bizengi wana bango ba bengaka Joseph Kabila parce que balingi ko légitimer na kati na mboka o ezali ya ete. Vous savez très bien que dans la charte des Nations Unies, c'est-à-dire après la Deuxième Guerre mondiale, Nations Unies ezwaki mokano lobi ete en tout cas ekosalemaka lisusu te ke yo moto o ozali ya mboka wana te okoka kokoma mokonzi. C'est la charte des Nations Unies après la Deuxième Guerre mondiale. Alors et voilà, lelo meme oyo na kati na mboka na biso charte na Nations Unies ezali ya kobukana babuki yango kaka na bato oyo batiaki moto wana na kati ya mboka babuki yango donc na miso ya communauté internationale na miso ya communauté nationale c'est-à-dire ya bana somi ya mboka ya Congo. Charte des Nations Unies zolobake mopaya koki jamais kotambwisa mboka songolo pakala soko ozali mwana mboka wana te okotambwisa mboka wana te. Tala na maboka nyonso to Europe pe partout na
mokili ezali kotambwisama seulement na baimboka na bakolo mboka. Aventure wana esalemaki na kati ya mboka tobengi Pérou. Fujimori qui était un fugitif japonais, alors akendeki kokonza mboka ya ba péruvien. Alors suka na yango ba péruvien bazwaki bososoli, alors bayaki kobenga na ye e batikaki epamba te Fujimori akimaki na mboka na ye na Japon. Alors donc bakeiti na Nations Unies kotala charte des Nations Unies oyo ezali koloba ete mopaya akoki kokonza mboka songolo te. Alors donc esengelaki bakoka kolanda ye ti kuna na Japon po bakoka kokanga ye bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà, fait respecter charte des Nations Unies. Et voilà epai na biso parce que baimboka, c'est-à-dire banasomi ya mboka ya Congo, baza ko parvenir te kotelema pona ko dénoncer au effort na mopaya oyo aza na kati ya mboka, et pourtant ça asali pe mandat na ye mibale esili, azali illégitime, illégal na kati ya mboka, mais baza ko continuer toujours ko vénérer ye bamama batata bandeko na kati na mboka na bango, et moyen bakoka ko consulter charte des Nations Unies pona ete bakoka soro penda kobenga na moto oyo eza te faute ya baimboka bakomi babizenge bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Baza kobenga chef de l'État etc. bamama batata bandeko ezali vraiment triste na yango bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors na yango mondialisation ne veut pas dire que n'importe quelle nationalité akoya na kati na mboka na biso pona ete akoma mokonzi. Tala na kati ya mboka na biso lelo tous les généraux baza bapaya, baza bana mboka te. Tala moto lokola Raus mopaya mais aye na mboka na biso aza ko réunion maître azoboma baimboka ozie ya bana somi ya mboka ya Congo. Ça ne va pas. Le monde est respecté biso te soki toza ko se comporter ndenge wana. Au lieu pe dans ce cas-là toloba un seul langage de façon que to alerter cette même communauté internationale ou eza ko appuyer ba individu wana ba terroriste wana po ete tokoka ko combattre bango. Non, biso toza ko vénérer bango na kati ya mboka na biso. Non. Eza bongo te bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Nous avons l'obligation totale ya kobenga na bato wana. Nous avons l'obligation ya kobenga na bato wana parce que bazali bapaya. Bamama batata bandeko. Alors donc, po ete tobenga na bango, esengeli biso nyonso tu toloba liloba moko. Ezala ba oyo baza na kati na ba media, esengeli toloba liloba moko. Ezala te ke les uns baza ko lakisa na baimboka ete tala bato wana baza bapaya, ce sont des terroristes. Baye ko installer terrorisme na kati na mboka na biso. Et les autres baza ko vénérer bango, baza ko benga bango ndeko Kabila, ndeko Raos, ndeko Songolo Pakala, bazo sala croubette et pas bato wana, bazo benga ye chef de l'État. Alors donc, comment reste ya communauté internationale et koya au secours na biso? Non, ce n'est pas comme ça mama batata bandeko dans un pays. Yango wana donc mama batata bandeko likambo ya mabele ezali likambo kosaka nango te. Likambo ya mabele ezali likambo ya vie ou la mort. Voilà, bama batata bandeko wazana mato ya koyoka akoka koyoka matondo mingi. Alors voilà, toke na lombango penza mama batata bandeko bana lisanga atimati na motuna oyo bandeko batuni ngai na kati na Congo bololo parce que natanga ba commentaires, j'aime lire des commentaires ya bandeko. Natanga ba commentaires ya bandeko mingi, je préfère lire des commentaires et puis voilà pour permettre ngai ya kopesa bango biyano. Yango wana na commentaire bandeko basalaki bama batata bandeko motuna batunaki koyeba nani wana Fumu Manda Nsemi. Quelle est la mission ya Fumu Manda Nsemi na kati na Afrique centrale, na kati ya Katiopa ya kati? Mission na eza pendani.
Nani wana fumu mwanda nsemi aza défier vraiment donc Hippolyte Kanambe na gouvernement d'occupation na ye. Hein? Nani wana vraiment fumu mwanda nsemi oyo bakotisi na kati na boloko, alors donc baluki ba assassiner na kati na makala, mais abimi avec plusieurs de milliers de prisonniers. Ah mais aza nani moto wana? Voilà la réponse. La réponse okokuta yango solo penda mama batata bandeko na Congo Dieto 620. Kuna okokuta epapeli yeme il est grand maître Fumanda sa komango depuis 2009. Le pays de Kwatulendo. Mboka ya Nkwatulendo. Ya l'être puissant. Ya Motonanguya. Bon ba yebite. Bamsusu balobaka makambo lokola bana ya soso. Oh aliaka na Hippolyte Kanambe. Oh ne baza na convenance na Hippolyte Kanambe. Connivence plutôt na Hippolyte Kanambe. Hein? Donc voilà, etc. Bama batata bandeko de n'importe quoi. Voilà, tokomekana ko expliquer bino. La mission de Mwanda Nsemi. Voilà, nous allons parler maintenant la mission de Mwanda Nsemi. C'est cela que nous allons parler, c'est cela que nous allons démontrer, c'est cela que nous allons vraiment informer à nos frères et sœurs, à nos compatriotes ce matin. Depuis sa naissance jusqu'à ce jour, Mwanda Nsemi n'a jamais fait des études de religion, d'histoire, de philosophie, ni de politique. Car Mwanda Nsemi a passé toute sa jeunesse à étudier les mathématiques, la physique et la chimie. Puis est venue cette expérience mystique qu'il a connue, au cours de laquelle il a été sacré Longia Congo, grand maître de la sagesse Congo. Voilà, Naboké. Donc, Longwa Mbotama ya fumo Mwanda Nsemi, en tout cas, a sali étude, a yekoli a kendaki kilasi, ndenge ba missionnaire ba kendaka te ya kotanga li makambo etali soro pena bonzambe. Atangi makambo etali histoire te. Makambo etali philosophie ya kotala mokili ndenge nini ezali. Hein? En tout cas, akendaki pe atangaki makambo etali politique te. Asalaki science politique te. Et alors, tango fumu Mwanda Nsemi, hein? Fumu Mwanda Nsemi plutôt, a passé ngonga na ye nyonso. Donc, bomwana na ye nyonso, ya koyekolaka mathématique, ya koyekolaka physique, ya koyekolaka chimie. Et puis, totala nano, bongo sikoyo, expérience mystique oyo, ye azana yango, euti penda wapi. Et par rapport en tout cas, bayaki ko sacré ye, donc, Longia Congo, ça veut dire que le grand maître de la sagesse Congo, Molaxi Molam. Au cours de cette expérience mystique, des êtres de lumière ont révélé à Mwanda Nsemi sa véritable mission dans cette incarnation sur cette planète Terre. Ces grands êtres ont dit ceci à Mwanda Nsemi. Alors, Nayango, fumu Mwanda Nsemi, bah, être de lumière. Hein? C'est-à-dire que bateau bazaline na bonzambe. Bayaki ko révéler à fumu Mwanda Nsemi mission na ye na kati ya mabele oyo. Parce que ye moko, personnellement, ayebaki mission na ye te. Hein? Bama batata bana. Baye ko révéler ye mission. Parce que tango toyaka na kati ya mokili to bosa na ka mission toyaka na yango. Biso nyonso ndenge tozawa. Toza na mission toye nango na kati ya mokili oyo. Mais toya tango tolati nzoto oyo toye na mokili oyo. Toyebi lisusu mission na biso te. Alors fumu Mwanda Nsemi, ba être de lumière, ba ye ko visiter ye, ko yebisa ye mission na ye na kati na mabele oyo bama batata bandeko. Donc, ba yebisi ye par les grands êtres. Hein? Mission na ye na kati na mabele oyo. Tu es l'instructeur du Sud. Qui est celui qui a été envoyé en mission en Afrique centrale
pour toucher les cœurs de l'Afrique, les Timati, pour préparer l'avènement du grand Mani-Congo qui viendra du ciel, de l'étoile Kakongo, de la périphérie du soleil des Italiens, c'est-à-dire le centre du monde. Bayebisi babitala. Yo yaki kaka kotanga mathématique awa te. Oyaki kaka okende kosala mosala te. Tala mosala na oyaki na yango awa na kati na mabele oyo na katiopa ya kati yango oyo. Ozali molakisi malamu. Ozali molakisi. Yo ozali moto oyo batindi ye na mission awa na kati na Afrique centrale, c'est-à-dire na katiopa ya kati. Pona ete okoka kosimba mitema ya bana katiopa ya kati. Pona ete okoka ko prepare ko bongisa boyei ya Equatulendo bama batata bandeko. Oya kuuta solo pena tuka na likolo na mboka ya Kakongo. Kakongo ezali paradis ya biso bama batata bandeko. Yango ezalaka solo pena na kati ya mokili. Ce grand Mani-Congo est Nkwa-Vandu Mwanango Nkwa-Kiyunga Kiatundu. Il est le grand messie des grandes prophéties des anciens sémites noirs. En vérité, il est Kwatulendo, l'être puissant. Abi, baloïpsi abobi, c'est donc les grands messieurs wana komona donc yazali donc Mani-Congo, hein, yazali mwana yango, yazali Nkwa-Vandu, hein, donc ye donc azali solo pena en tout cas mobikisi monene ya baindo bama batata bandeko oyo solo pena en tout cas ba prophétie ba bikolaka bama batata bandeko na kalakala na tango ya ba ancien sémite noir. En tout cas na bo solo penda yazali Kwatulendo. Yazali Nkwa-Tulendo bama batata bandeko bana lisanga timati. Esengeli toyebaka mission ya moto na moto na kati ya mabelo bama batata bandeko bana lisanga timati. Bato mususu bokozwa bango na légèreté parce que biso to mesana toujours kozwa bato na légèreté bama batata bandeko bana lisanga timati okuta bato lokola ba bangwanda imam même alobi que non mais écoutez bapesi un demi-million de dollars mentir à un être pareil eza crime bama batata bandeko. Il faut koyeba moto yango malamu bama batata bandeko. Et voilà, traduit du Kikongo, Nkwa-Vandu veut dire tête chauve, voire les initiations d'Inzela Congo. Mwanango veut dire fils du léopard. Kakongo, Lukongolo, Lusweka, Ngo, Lukongolo, dit la sagesse Congo. Donc, Nkwa-Kiyunga, Kiatundu, veut dire l'homme à la soutane jaune. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Toko kanano kolibola. Na bandeko na biso, bama batata bandeko oyo balobaka. Koma yokaka lingala. Parce que bandeko na biso, ils aiment que nakoka ko traduire tango nazako tanga na français bama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc voilà. Alors ce grand Mani-Congo oyo azali solo pena en tout cas Nkwa-Vandu, hein, Mwanango, Kwa-Kiyunda, Kiatundu, donc yazali donc grand messie donc oyo en tout cas ba prophétie ya ancien sémite et pesaka na kalakala mama tata bandeko na bo solo pena en tout cas yazali solo pena en tout cas Kwatulendo oyo en tout cas ba prophétie et c'est lobaka ba mage Congo. Donc ba oyo en tout cas batangaka histoire ba yebi yango malamu ekeke oyo tozana yango ba mama batata bandeko bana lisanga timati ba yebi yango très bien.
Donc yango wana en tout cas baza ko traduire na Kikongo était yazali kwa vandu qui veut dire que po boko ko yeba ye ko identifier ye po bo yeba ye malamu donc azali donc libandi hein. Donc ce qu'on na ba initiation Congo baza ko définir ndenge wana ba mata tabandeko qui veut dire que azali mwana ya nkosi hein, mwana ya nkosi ba mama tata bandeko mana disanga antimati et pas bazolo bana sagesse Congo ba mata tata veut dire que moto oyo alataka toujours soutane ya jaune. Alors ce qui totali bien moto alataka soutane ya jaune ezali nani ba mama tata bandeko. Allez-y, vous comprendrez. La sagesse Congo, puisque le grand Messie Kwatulendo est l'homme à la soutane jaune. Il a été décidé que c'est lui qui a été envoyé au cœur de l'Afrique pour venir préparer le chemin du Seigneur aura apporté un boubou jaune. Voilà pourquoi, depuis lors, Nemandansemi porte souvent un boubou jaune. Vous comprenez aussi quoi? Donc, il y a un bama batata bandeko. Ye Kwatulondo wana azali solo penda un être puissant. Mutuna makasi. Mutuna nguya. Bama batata bandeko. Alors, ye akolataka toujours hein, boubou ya jaune. Boubou ya jaune, c'est-à-dire ya langue ya mosaka. Donc, ezwaki mokano ndenge wana bama batata bandeko na na mokili ya molimo bien sûr bama tata bandeko ete mutu wana koya na kati na kachopa ya kati pona ko préparer ko bongisa nzela ya boye ya Kwatulendo esengeli alataka toujours en tout cas bubu ya langue ya mosaka yango wana bomona en tout cas Fumu Mwandansemi alataka toujours bubu ya langue ya mosaka bama tata bandeko banalisanga antimati. Voilà, l'être puissant. Yebisanga moto moko na kati na Congo ou bien en Afrique bakoti na prison pe abimi a prison e bukani pe bato babimi plus de 4500. Boye bisanga si vous n'êtes pas un être puissant. Bama batata bande. Ba Frank Diongo bango baza na prison. Est-ce que bazo bima? Bango wana bavandi na prison ya makala. Bako souffrir kuna. Bama tata bandeko. Parce qu'ils ne sont pas puissants. Alors, tango moto miracle andenge wana esalemi, oh non, ezali kopia yena Hippolyte Kanambe pour les gens des esprits faibles. Pour na bateau bazali ba christianisé. Vous comprenez? Bateau bazali kolanda moi ba petite chose de rien du tout. Hein? Balobi non. Azo salana Hippolyte Kanambe. Bongo soka osana Hippolyte Kanambe. Ndenge ne bakoki ko supprimer parti politique qu'on appelle Boudou Diamayala. En tout cas, au moins que peut-être aux abizengi pour nous comprendre en côté. C'est depuis les années 1985 que Nemandansemi s'est mis à parler de Kwatulendo au peuple de l'Afrique centrale, car Kwatulendo est le futur roi divin qui se lèvera en Afrique centrale. Alors donc, longwa mobuko to moko na kama kama libwa na tuku mwambi na mitano ke Fumu Mwandansemi abandaki koloba likambo etali Kwatulendo na bana kachopa ya kati. Pambate, Kwatulendo azali donc fitir mokonzi monene oyo akotelema na kati na kachopa ya kati. Oyo toza kozela. Bama tata bandeko. Ezali te ndebi nou bozelaka o Yesu aza koya te. O wana eza ba comédie. O aza na nzela makute, wana eza ba comédie. O ezali une réalité, la vérité. Bama tata bandeko. Kwatulendo s'incarnera dans l'une des régions de l'Afrique centrale et finira par devenir le roi de l'Afrique de Kachopa, car l'Afrique centrale sera le pays de naissance de Kwatulendo à trône de Kachopa, le trône de Kachopa, l'Afrique, notre site. Donc, Kwatulendo, donc, a s'incarner dans Katia, Kachopa ya Kati, l'Afrique centrale. Et puis, il y a kokoma mokonzi nkumu ya Kachopa. Bama batata bandeko. Donc, Kachopa ya Kati ekozala solo pena tuka
mboka na ye ya mbotama, mboka ya mbotama ya Kwatulendo, epai wapi en tout cas ye akozala na bokonzi na kati na mabele na ye. Préparer l'Afrique centrale à l'avènement de Kwatulendo, c'est préparer spirituellement et matériellement l'Afrique centrale pour qu'elle puisse se recevoir comme il se doit son futur roi divin. Kobongisa soropena boye ya Kwatulendo na kati na Kachopa ya kati ezali soropena kobongisa en tout cas spirituellement c'est-à-dire na bonzambe, matériellement c'est-à-dire que bovanda na kimia, bolia malamu, bolata malamu, bolala malamu, bama batata bandeko bana lisanga timati pona ete tokoka koyamba soro penda tuka boyei ya mokumu na biso, mokonzi na biso bama batata bandeko. Yangwana esengeli soro penda ko préparer ko bongisa terrain. Bato esengeli bazwa bonzambe na biso, balongwa na christianisme ezali donc lingomba ya batintin, bazonga na bonzambe na biso, préparer bango spirituellement, c'est-à-dire ko zonga na bonzambe na biso, ko longwaka ko tangaka mwa ba verset biblique ya mwa ba tintin ba mwa batata bandeko ko zonga solo penda na nzela ba koko na biso, ko préparer bango, ko bongisa bango po ete ba ko lia malamu, ko lata malamu, ko lala malamu, bazwa misala pona ete ba ko yamba nkumu oyo akoya solo penda tuka na kati na mabele na biso bama batata bandeko bana lisanga timati. Voilà bama batata bandeko. Toza kokoba. Donc, dans l'exercice de sa mission, Nemwanda Semi a déjà écrit et publié plus de 600 Congo Dieto, 2 volumineux livres sacrés, Makongo et Makaba, de la sagesse Congo, de la sagesse africaine, et plus de 200 brochures qui parient de la science, et qui parle plutôt Bolimbisi, de la science, de la spiritualité et de la politique. Voilà. Voilà, maman, tata bande. Tango, baza préparer Afrique centrale, na boye ya Kwatulendo, spirituellement, matériellement, maman, tata bande ko, pona koyamba soro pena boye ya nkumu. Alors, na kati na mission, ya fumo mandansemi, pona question, bande ko batuna ki toujours, po boye ba mission ya fumo mandansemi, na kati na exercice ya mission na ye, fumo mandansemi asa komi, pe a publié plus de 600 Congo Dieto. Plus, tout comme il est là, 3228. 3328, je vais dire. Congo Dieto. Puis à ça, commis, beaucoup de santo, yabiso baindo, babengi Makongo et Makaba. Où ils allaient beaucoup, il y a spiritualité nabiso. Il y a bonzambe nabiso. Alors, en plus de cela, a commis plus de 200 brochures. Où ils allaient kolobela makambetali science, na spiritualité, pe politique ya mboka na biso. Pour la bande konabiso, peut-être bazan a besoin, na posa, ya kozwa ba buku wana, esengeli, ba contacter Mbuta Mbumba na France, pe Mbuta Ndombasi na Belgique, bama batata bandeko, pe bato bandeko na biso bazan na kati na Martinique, ba contacter soro pendant Touma Massé. Voilà, bato bazali, ba détenteur ba brochure, ya kotanga pona koyeba, maye oyo le grand maître Fumonda Semi, a commis bama batata bandeko. Prochainement, na koyana ba téléphone na bino, na bango plutôt, pona koka ko pesa bino yango, po ete, poko ko contacter bango, po bozwa ba brochure wana bama batata bandeko. Préparer matériellement l'Afrique centrale à l'avènement de Kwatulendo, c'est aussi débarrasser l'Afrique centrale de toutes ses frontières coloniales folles et la transformer en un seul pays de type confédéral, composé de 12 régions appelées États autonomes, déterminés conformément aux lois de la nature, qui sont l'expression de la volonté du Seigneur à Congo, notre Dieu. Alors, pour nous préparer, en tout cas, Baimboka, en tout cas, matériellement, Manamboka ya Kachopa ya Kati, Naboye, ya Kwatulendo, ezali pe ko préparer Banamboka pona ete toko kwa kolongola mindelo
ya lokuta ya liboma oyo bapaya baya kotiela biso yango oyo biso tokomi ko se prétendre nango koloba ke non écoutez donc voilà nous devons défendre les frontières héritées de la colonisation. C'est la foutaise et sengeli to se débarrasser na ba frontière wana parce que boye ya Kwatulendo eza ko reconnaître ba frontière ya liboma wana te mindelo ya liboma oyo en tout cas baya kotiela biso yango et sengeli ko transformer en tout cas mboka ya Katsopa ya kati ekoma mboka moko oyo kozala solo pena en tout cas vraiment une confédération oyo kozala composé na 12 régions spéciales tokobenga yango solo pena ba état autonome bomonaki dernièrement nga naza kolata ba tricot déjà ya état autonome ya Mongala, état autonome ya Mongolie, bama tata bandeko toza déjà na avance par rapport na bino oyo boza ko défendre en tout cas les frontières folles héritées de la colonisation oyo boza koloba ke non bapaya balingi babalkanize bakanize oke bango basalaki yango mpo ezala marché commun na bango mpo na koexploite mpo na ete bamisere bino bamaya batata bandeko bana lisanga ya timati kodefendre yango elingi kodefendre misère na bino bamaya batata bandeko tala ndenge nini donc Afrique centrale ekozala na mikolo mizali koya bamaya batata bandeko bana lisanga ya timati tozali en avance donc ekozala baétat autonome ekoma baétat autonome déterminé conformément na mibeko ya bikela bama tata bandeko oyo ezali solo penza donc liloba ya tata nzambe ya Pungutulendo parce que mindelo oyo bapaya baki kokata plutôt ezali l'expression te ya tata nzambe ezali liloba te ya tata ezali mindelo ya tata nzambe ya Pungutulendo te bama tata bandeko ezali mindelo ya bavoturu baki kosala yango mpona ete batia biso lokola baprisonnier na kati wana bazwaka bapaya batie bango bakonzi po ete bakonza biso banyokolo biso baboma biso bama batata bandeko défendre yango eyi koloba kodéfendre monyokoli na kati na mboka na bino. C'est le travail de BDM Bundu Dia Mayala en tant que parti politique de la renaissance africaine en Afrique centrale ezali mosala ya BDM oyo ezali Bundu Dia Mayala oyo ezali parti politique ya mbotama ya Katsopa na kati na Katsopa ya kati. Préparer spirituellement l'Afrique centrale à l'avènement de Kwatulendo, c'est imprégner la confédération de Timanti d'une matrice de sagesse divine, donc venue de l'étoile Kakongo. Donc, ko bongisa, soropenda spirituellement Katsopa ya kati, bonzambe na biso, ko bongisa bato na bonzambe na biso, na kati na Katsopa ya kati ezali pe ko préparer bango na boyeyi ya Kwatulendo. Alors donc na yango pama batata bandeko Kwatulendo oyo kozala na kati na confédération ya lisanga ya Timanti oyo kozala solo pena en tout cas esika ya mbotama ya biso bama batata bandeko oyo epai wapi oyo tobenge Kwatulendo akota solo pena na mokili mwa Kakongo na kati na monzoto ya Kongo mama batata bandeko ye akozala na kati na biso mpona ete akotia kimia na kati na mboka na biso bama batata bandeko bomona kaka ndenge bino moko ndenge tozali konyokwama ndenge tozali komona pasi bama batata bandeko bana lisanga Timati nana kondima akoba kaka kosufrir ndenge oyo bama batata bandeko esengeli Kwatulendo akoka koya mpona ete monyokoli ekoka kosila tozali kokoba ma tata bandeko mpona kosukisa donc ya kouta donc na étoile Kakongo ya compagnon B du soleil ya Nzita Lianza na soleil Sirius donc voilà epai wapi ye akouta Kwatulendo. C'est le travail de Bundu Dia Congo, l'union mystique Congo en tant que temple de la sagesse africaine. Donc ezali mosala oyo Bundu Dia Congo ye akosala yango pona ko préparer avènement wana bama tata bandeko bana isanga Timati. La mission divine de Kwatulendo. Quelle est mission sikoyo ya Kwatulendo na kati na mabele na biso ekozala nini? Tolanda na bokebi. Kwatulendo est un extraterrestre qui se manifestera sur cette planète Terre comme étant le grand justicier mondial, qui changera l'axe du monde à partir du cœur de l'Afrique, les Timanti.
Donc Kwatulendo azali un extraterrestre. Aza motoloko la biso na yo boite. C'est un extraterrestre. Oyo akoya ko se manifester na kati na mabele oyo. Bama tata. Ya kozala le grand justicier ya mokili. Oyo papi ya koya ko tia mbongwana na kati na mokili bama tata bandeko parce que mokili kota nango na désordre. Mokili kota nango na mbeba. Ye mosana ezali koya ko bongisa ko tia mbongwana na kati na mokili bama tata bandeko et pas kozala nde epai na biso na cœur de l'Afrique, c'est-à-dire na kati na République démocratique du Congo. Bama tata bandeko. Epai Kwatulendo akobotama. Epai Kwatulendo akozwa bokonzi. Azali deza wana, kasi azali wana, kasi kalate, bama batata bandeko, boza komona makamu isi. Azali wana. Pe aza kosala. Bama batata bandeko. Kolela na bino, kalate kosila. Ezali ba promesse ya lokuta ya christianisme, c'est la vérité. Alors, le nom deviendant le Cid, Ndombe Sikakitu Kamundele, Yemundele Sikakitu Kandombe, disait le grand maître Kimbangu en 1921. Natango wana donc, non rekokoma Cid, alors Mondele, moto moindo akokoma Mondele, et Mondele akokoma moto moindo. Ndenge fumo Kimbangu, alobaka na mobuko tomoko, na kama libwana tukumiba na moko. Nkwatulendo est le roi divin qui viendra au monde avec la science totale et qui apportera la nouvelle civilisation mondiale, une civilisation équilibrée dans laquelle la science, la conscience et la volonté politique marcheront la main dans la main. Alors Kwatulendo donc azali nkumu monene. Oyo en tout cas akoya na kati na mokili oyo akoya na science ya solo science ya lokuta otoza na yango te pe ye akomema solo penda en tout cas civilisation ya sika pona mokili mobimba civilisation oyo ekozala équilibré epai wapi en tout cas tokozala na science ya solo penza na boyebi ya solo penza bama batata bandeko na bomoto pe oyo ekozala solo penda na kati na volonté politique esika wapi science wana ekotambola na politique nzela moko bama batata bandeko parce que bakosimba na loboko science na politique. Nkwatulendo est ce grand être puissant qui viendra au monde qui dit votavangolo zambivuzu ya yuma munza yayi munza dikutunsi dit la sagesse Congo. Donc Kwatulendo donc azali un être très puissant, grand, alors oya koya na kati na mokili oyo bama batata bandeko. Et voilà, peuple de l'Afrique centrale, réveillez-vous, suivez Fumwalongo, le chef saint, qui vous conduira sur le chemin lumineux d'Inzila Congo et des bâtisseurs de l'Afrique centrale, conformément à la volonté du Seigneur à Congo, notre Dieu. Alors, bana katsopa ya kati, bolamuka. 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 Bolamuka pamba te, bama batata bandeko bana lisangati mati. Le chef saint, oyo akomema bino so pena na nzela ya mwinda. Na nzela Congo, oyo en tout cas, nzela oyo ekotonga solo pena katsopa ya kati, conformément à la volonté na likanisi ya tata nzambe ya Nkwatulendo oyo azali nzambe na biso. Bolamuka. Botika kolala pongi. Bolamuka. Bama tata bandeko. Regardez le toit de la promesse qui brille au cœur de l'Afrique, car le temps de la promesse du Seigneur est arrivé. Ingeta ibobo et ibobo. Alors, bama tata bandeko bana lisangati mati. Le grand maître alobi botala monzoto. Botala monzoto elaka. Yango wana ezali kopela. Na kati ya katsopa ya kati. Na kati ya République démocratique du Congo.
na kati ya Kachopa pamba te ekeke ya elaka oyo tata nzambe apungu tolendo apesaki esili ekomi tokomi na suka bama batata bandeko oyo bozomona wana mwa kipangala wana bazasaka makeyere ya wenze na kati ya mboka bazoyeba te mayema azali kokomela bango bama batata bandeko. Voilà la mission à les grands maîtres Fumanda Asemi, se préparer boye yankwa tulendo l'être puissant. Et ba deux terres ba lakisi bino être puissant ngwa kozala ndenge ni libandi. Alataka sultana ya langi ya mosaka ba lakisi bino yango bama batata bandeko. C'est à vous d'ouvrir les yeux et de voir. Et l'être puissant, c'est qui? Nakati ya République démocratique du Congo. Bino moko bosi bozwe ya. Matondo mingi na bino banso o bolandi biso na tongo ya lelo mama batata bandeko. Voilà. Et yano o na yaki ko pesa na bandeko na biso oyo batunaki mission véritable ya pour moment dans ces mezali nini nakanisi bozwe yango. Boko ko tanga Congo dieto 620. OK na site ya tu mama se boko tanga Congo dieto 620 po boyeba. Mai oyo na yebisi bino na tongo ya lelo soki na kosi soki na ribo sembo bokozwa yango kuna ba batata bandeko. Voilà. Alors pour na bandeko na biso oyo baza ko souffrir na problème hémorroïde bozala calme kala mingi te ki sezali ko komela biso to ko informer bino dès que komi po ete bozwa ki so bozana ngola bosenga. Matondo mingi na bino banso o bolandi biso que le Seigneur Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumomanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Matondo mingi.